likambo omona ozi likambo ba comédien ba yete akomi o batuka ya quartier yango be to mona ya sala rapé boete mais ndeni azu likambo bandi bandeko na ye ba yete te toza la deuxième famille na biso toza nango ezalaka famille biologique na deuxième famille théâtrale donc faut tozalaka komonana na bamakambo komonanaka esala bien poza kozwi mpe likambo ba omonana merci na initiative biso yeyo FTC stratégique biso tosangani osangisi biso susu de to suka bote to koba to sasuma ba minene na famille théâtrale. La famille théâtrale, c'est l'image qui n'a point de chute. Bon, c'est ça. C'est ce que nous voulons que les artistes qu'on soit unis. La famille théâtrale reçoit tout le monde. Quand on dit famille théâtrale, les associations T, les plateformes famille théâtrale. Quand on parle de la famille, c'est que tout le monde, moi je suis à l'NTPC, je suis aussi à Tokanissa. Donc, tout le monde, venez. Alors, moi, je suis côté dans le domaine de ce théâtre, il y a la polémique et et nous, parce que nous sommes les mélamines, il y a tous à la moment. Moi, je suis la famille d'abord, parce que famille, tokoloba na mabete bimaliboso batutu da bolingo wana yango siko ngaya na tele place bazo prôner bolingo esenga ga keno nazala develo motiver na yango na mela moko to solo mama ngana ye akutani na patron de patron yaya na biso jipe masamba fondation Tokanissa Atika Kabiso c'est parti des patriotes congolais, partis congolais, oh le bakendaka di bala mboka pe a réfléchir à l'hôpital. Il faut nazo na mabela ba koko na ngai RDC pour que na défendre partis comédiens. Artiste comédien akufa raté. Ko batisela ka moto moko bien na boya na ko postuler. Moto moko ya bien, moto moko ya boya na ko postuler. Na ko postuler. Alingi ko zala kaka la social pour la campagne sociale à partir comédien. Pour boyebi que na mboka na biso, tozala na biso na société na ko produit théâtre congolais. Tozali ka ba mécène oyo nzamba simbi mitema na bango lokola ba jipe masamba boye. Na mwa mukenza mba pesa ye wala zo kambola na artiste abana na ko produit moko boye akoti na makambo social pour na kosunga ba ofele na ba ofele surtout ba veuve. Artiste comédien na mboka na biso baloba artiste akufa te mais na Congo artiste tokoma kokufa na biso parce que c'est difficile kuta artiste comédien aza na mwa moyen toza ebele te ba bazaka mpe wa mo so mo artiste comédien congolais aza na moyen c'est-à-dire asombi keti so mo ka comédien comme na keti très na ba boneti ndeko na ngai ngante donc ngante aza na mboka papa kama kufa aza na keti c'est un gile donc na fingi na nganga tete mais parmi na ra na lisa bato ambongo ba comédie ba la mbongo donc ngate na sese ba wela la leadership ngate na sese sese da de ke ngate pe na ga ko la ligaso mesure ke tami ba non le nom me ko na famille théâtrale la vie libota na yango yo yo za la wapi yo za la wapi et pas bon, notre CG Guilin Ouké, toujours longtemps. Famille théâtrale, on m'a dit la sociale. Non, oui. Bon, les fondateurs de la fondation Tokanissa, mais il y a la famille théâtrale, à la première famille, à la première partenaire, en tout cas, on va postuler. En tout cas, les Congolais, les JP Massamba, le gouvernement a mboka la bango. Tokutana le 10 décembre 2023 pour la marche à santé. Ils allaient organiser la famille théâtrale du Congo. En sigle FTC. Donc, quand même, na mboka, icône congolais, papa, baba Mungita. How are you, papa? Papa, good morning. Daddy, Baba, nous sommes avec votre partenaire officiel. On a défendu la biso d'artiste comédien congolais. On commence à assister à couvrir raté. Mais on commence à monter à tambour mais ça couvre mais pourquoi souci? Bah Eve na biso déjà déclaré. Donc merci l'initiative de la famille théâtrale
tosepeli mpe komona secrétaire général oyo aza patron administration ya famille théâtrale mosala kitoko organisation kitoko tozobanda marche awa na rond-point Wileri président la commune ya Lingwala tozokende rond-point Victoire dans la place des artistes na commune ya Kalamu tobosani te baartiste comédien toza ensemble nzambe apambola bino bajournaliste boza kosoutenir biso de près de l'heure en tout cas tozali na baartiste comédien unité nde kozala force tosengi na baartiste comédien nyonso oyo bakoti na politike bayeba kozala na biso ensemble mpona élection na bango eleka malamu. Merci. Oui, mbote na baimbo ba la biso, mbote na Yemoko ba Mongita na famille théâtrale du Congo. L'association veut organiser une activité culturelle. Alors nous sommes la culturelle. Donc nous sommes invités pour aller en partenariat dans la famille théâtrale. Il y a une fondation. Nous avons des représentants. On a pour la chaque coup de pouce pour la famille théâtrale et télévision. Bon, la plupart autres façonnés, façonnés à Bini. Après, on a l'équipe de sanitaire, on a l'équipe sanitaire, on a donc on a négocié à Bini à propulser à Bazas na tante. Quand on a dit na serveur banaté au Bini ici et comme que a commis un mot brûlé qui est de et ça a eu mal mais au bazar après bazar bateau baé bani on le rappelle à la télévision bah ça fait tant la bango on va comprendre l'idéologie de baé la plupart va comprendre penza té so a yebani déjà mati à pumende ka pumbona avant sur nazala té voilà. Le Sénégal, l'Union fait la force. Par exemple, appelle, ça fait presque un mois. Pendant le ballon, la page, la télévision pour l'équipe. On va y aller, dans la banque, on va tenter, gloire à Dieu. Je pose à la porte, les gens ne viendront pas. Le bateau va y aller, va considérer famille théâtrale, les autres, bon. La banque, c'est pas un problème. Vous êtes représenté par Obaye. Voilà. Par-ci par-là, les communes de la différence, à tout ce bordure, maman na SR na e, maman comment on a dit quoi na balé qui bazo makabaya, yo était que président, il était que producteur, aux autres ça message nous pour na bango. Nous ko ça sera kata pour ça sera kala na ko ça va moto, pour les autres là, comment on a bossé la moto président. Bon, omoni même bible le bila mokola suka, les qui va nous manquer va kunutu. Nation côté mais nation était mais bible c'est le nom à Kamanyes. Au rôle humoriste, oui, c'est un vrai humoriste, le jeune frère Nabiso. Mais il y a un mot de monsieur Robetake. Mot de monsieur Betty, il y a une blague, mais Pandimbo. Et là, monsieur qui n'a pas blague. Mais le monde s'est blague, on va faire la blague à Galunga. Mais c'est ça, quand on passe à il y a top. Oui, tout. Et Pandimbo, vous voyez un peu, il faut un bâtir naïe. Au sein de ça, il faut mal tiré. Vous avez fait ça, mot pour humilier nous. Bah, retourner dans la madé. Mouto va se faire un yoga comme un banc, même s'il n'a pas mal au banc. Tout ce que tu fais, c'est les ébaninga. Nous devons je te pardonne, mais la moto m'a pardonné aussi. L'homme n'a pas retomber. Oui, tu as un bon succès, tu as un bon tout le monde va site, mais lobby va retomber de l'eau pour nous ça le bâtir. On a appelé ça en tout cas conseil.
En 2018, en décembre, le président Fachi Aguinaï Lumumbashi, qui aurait la campagne électorale, Major Mora Timere Nanjota Poussaka. 2019, en janvier, à Komi Mokondamboka, avec le zone national de Lumumbashi, pour battre Major Katamam Sali, il y a tout un problème, à combien d'équipabilité, si le Soka Longo a mis à Kindab. Donc, au Sala Mabel, aux autres, l'obité Zalaka. Yemoniga Lelo. Le pays à la rate, on a dit, par le même pour la journée, mais je l'ai bêtimi qui va dada. Dans le mot des qui vont rapport, nous t'avons un porte à l'eau, la zala, nous t'avons un porte à l'eau, vraiment les qui aillent bâtir na cadre. Ma blague n'est soit nous la gomme à monter. On a ça la blague dans tout le monde de suicide carrière na yo. Ne c'est une blague, mais au sein de la blague na faux moment, il a faux poule. Et si c'est marrant. Et puis il a mon kiri. Et là, bah nous sommes en basala, bah on va avoir maladie, bah dans la venir pas ma bête. Au moins, je suis loué, mais je ne sais pas ici cette carrière. Bazali. Je suis là, je suis vraiment ça. Peu intention de retirer le bloc, de tirer, comment retirer, même si c'est mort. Au lobby, tout le monde est là. Ma belle, la moutoani, ma belle. Pour Adage, le lobby, Moutakou Farah, ma belle, à Salaka. Voilà un peu conseil à moi. Bonjour, bonjour, bonjour. Mais il y a un moment mais on a mon amour par rapport à merci pour la question. La famille théâtre. La famille théâtre est déjà le Congo, exemple, le Congo, Mobimba. Et je salue ça, la commune sur le sang, c'est-à-dire la famille théâtrale. Dans la famille théâtrale, on écoute la union sur la carte. Donc, on dit que marcher dans la carte, c'est vrai, dans la Tokanisa, dans la famille théâtrale du Congo. Donc, le cadre à FTC. Mais là, il est qui vient à marche de santé pour artiste comédien et de l'équipe là-bas. Bien, il est vraiment bien. Bamisou bon, le dimanche église, Bamisou va rejoindre, il faut être au JT. Message nous on peut ça la bateau merci. Message na ko pesa na bateau oyo ba mona na raté bazala ba association mon côté wana problème na bango biso tozo sala nga na poste samedi nga na za actrice ya France du Rire ya Ngalfa tozo belé to sangani. Mais babi que non poste na makambo azalaka alors pena osenga na bango pe bamona naka to yebanaka po toza na magie te tokoyeba ke likambo omona ozili likambo ba comédien ba yete akomi batuka ya quartier yango be tomonaka ye asalaka mpe boye te mais ndenge azo likambo bandeko na ye ba yete te toza na deuxième famille na biso toza nango ezalaka famille biologique na deuxième famille théâtrale. Donc, il faut que vous ayez komonana na bamakambu, komonana ka esala bien. Pour ça que vous pouvez likambo ba omonana. Conseil na opesa bango ka yango. On la ce message na papa na biso totala yo, pesa na yo papa ya ko no makena makambu azosala ka. Merci notre fondé Barba Papa Baba Mongita yende penzande makambu. Initiateur ya makambo nyoto zomona azalaka ndenga azalaka parce que yende ngazana na kabolaka na ete o songolo pakala o boye yaza ata na musika ata loboko na ye na musika asalaka yango na webisa azalaka bongo ndenga azalaka changer te azalaka na makambo ya asalaka wana c'est vrai za mutu mo boye moko ba droiture eleke belé azape apesa ba conseil makasi sur ba artiste nyonso tout soza likambo bengi ka kozi solution yango donc solution ba problème te ko mbongo kaka te conseil pe o ya opesa yo do azara bongo changer te po to benga Neuro Claude donc merci na initiative biso yeyo
FTC stratégique biso tosangani osangisi biso susu to suka boye to koba biso to sasuma ba minene na famille théâtrale. Merci. Bonjour papa. En fait, la famille théâtrale. La famille théâtrale, Baba Milita a fait des invitations pour les acteurs qu'on se réunisse. C'est ça, il marche qui n'a point de shit. Bon, c'est ça. C'est ce que nous voulons, que les artistes qu'on soit unis. Qu'on soit unis. Vraiment, un coup de chapeau. L'initiateur, il y a FTC. Un coup de chapeau. On a membres, tous les gens qui se sont présentés. En fait, famille théâtrale, on dit très bien FTC. C'est la famille théâtrale. Les Anango, sans polémique, tout le monde, quel que soit de gauche à droite, venez cause dans la famille théâtrale. Essayons au moins de rechercher ma idée pour les années moins malades. C'est ça. Non, famille théâtrale reçoit tout le monde. Quand on dit famille théâtrale, les associations T, les plateformes, famille théâtrale. Quand on parle de la famille, c'est que tout le monde, moi je suis à l'NTPC, je suis aussi à Tokanissa. Donc, tout le monde, venez nous joindre à la famille théâtrale, c'est la famille théâtrale, la famille d'abord. On prend la famille d'abord, c'est ça. Hein? Les gens Nini non, on est là, la famille théâtrale, pour qu'on essaie vraiment de faire l'échange des idées. Pour nous nous évoluons hein, au fur et à mesure que tout le temps, comme ça, commençons d'abord par nous-mêmes nous organiser dès le début. Tout ça, ma structure est belle. La famille théâtrale peut une esprit d'ango. Venez joindre les gens de la famille théâtrale, c'est la famille. Et ça, c'est la polémique. L'association Elegi est belée surtout il y a plus d'artistes comédiens. L'association Elegi est belée beaucoup dans l'association. Pour nous conseil que vous pouvez savoir dans la balai, qui n'a pas de bino, par contre, il y a internet pour nous comprendre la vidéo. Pour là, il faut la plus souvent solo à tout type d'organe de ta maman nae, yaya nae, maman top ou ato. Un mot d'abord qu'on a qui n'a au monde en France, n'a pas tenu pour ça par rapport aux réseaux sociaux. Il y a bino, il y a bino, en fait, je ne suis pas trop YouTube. Hein. La première des choses, je ne suis pas trop YouTube. Je n'ai même pas suivi bon, je ne peux pas lui condamner comme ça sans avoir vu ou bien regarder ce qui s'est passé. Bon, en fait, je n'ai pas de mots hein, à intervenir là-dedans. Si on a l'année, on est dans le ça moi argument. Le fait que je n'ai même pas suivi, d'ailleurs, ça va conseiller à ma collègue. Ma petit nabiso, ma grand nabiso, besoin de 4 monde art, respectons-nous, c'est ça. Je m'arrête par là, respectons-nous l'un envers l'autre, c'est fini, compte tenu de nos âges à nous. Et ça, madame. Le message est au lancé dans ma collègue, artiste comédien, message des alliés, la première des choses, j'invite tout le monde à rester dans le travail. Et ça, c'est un des deux. Chers collègues, les associations, elles ont une guerreté, elles ont visibilité à Yomoko Moutou. Il faut que vous vous adhérez au Kotiawa, au Monanaka. Participez à Bamakambu. La participation de chacun de nous, dans quatre Bamakambu, c'est très important. Oyo, la passeport Makambu, la souka la monnaie la sort nango. Restez toujours ensemble avec les gens, ne restez pas à terme, il y a Yomoko Kaka et parce que Makamouté, là c'est pas bon. Je conseille, restez dans des associations, autant dans ma plateforme pour rester là bien. Ouais, bonjour. Bon, en fait,
natali mpe elo ntana babengi yango famille théâtrale du Congo. Okozala ata mosusu na baassociation misusu te nayebake na famille théâtrale du Congo fozala kaka ata baassociation eza ebele lokola etali bato ya théâtre famille théâtrale parce que eza baartiste ya théâtre kaka oyo baza na mboka te même oyo baza libanda. En tant qu'artiste nazalaki motivé d'abord en tant qu'artiste comédien nazalaki motivé ya mibale ntango nasololi na initiateur na biso Baba Mungita atalisi ngai susi oyo aza nango namonaki eza makambo ya bien parce que susi eza mingimingi na kati ya théâtre tozala uni mwa ata nde babana alinga asinga fone benda na mekatanaka te. Alors mwa bamakambo so ekotakota na domaine na biso ya théâtre ya bapolémique ebelebele eloko soki tozotelemela mingi yango wana tozala na bomoko mo totie na famille d'abord parce que famille tokolobela na mabe te bima liboso ya bato tu da bolingo wana yango sikoyo ngai nateli place oyo bazoprome bolingo esengai kaka keno nazala donc elo motive nga kuna yango bon sur le plan artistique il n'y a pas de différence parce que ce que tu as lu même le théâtre banda osala makala ezalaki kaka bakomi scénario badirige yango bato batourne esili eleki na montage eza nde mona oyo esalama lelo scénario ya kala na ya sika ezalaka te et pour comprendre eza fo moto ayeba nano définition ya mo scénario eza nini mpona wana bamisusu babaki no bascénario ya kala na ya lelo donc ya kala ya te ya lelo ya te parce scénario eza canevas ya film eza description détaillée ya badifférentes scènes ya pièce ya théâtre ndenge kaka ebanda komama kala ya mpe ndenge ekomama lelo sauf que lelo eza na mwa babilo mosusu oyo ekomi okota na théâtre na biso oyo ezalaka te kala biloko wana ekoti mpo nini bato batali mingi basérie télévisée ya baétranger par exemple moto atala mingi novelas moto atala mingi Nollywood oyo bato baosala biloko wana baa na culture oyo ya bango oyo ta mosu ekokani te na oyo ya biso e bato mingi oyo bajeune mingi oyo mpe baosala théâtre lelo bakomi kokopie makambo wana. Par exemple na culture na biso ya Congo il n'est pas permis ke tolakisa bato basambrase mwasi na mobali na kati ya pièce ya théâtre. Na culture na biso c'est un tabou. Culture na biso ya Congo mozomona bato mosusu bakomi kosinye kotia biloko wana so otimi baye soki non bomonaka novelas te botala banigérien te bazobosana ki culture ya bato wana eza nde mona oyo ya biso te te mwa babiloko ekoti na batéâtre lelo mingi yango wana or kala ezalaka ndenge wana te kala tobanda respecte culture na biso ya Congo c'est-à-dire tosala théâtre tout en respectant la culture congolaise. YouTube ekomi YouTube ekomi na makambo tomonaki leki na yo confrère na yo ya mosala Ansizolo oyo azwi maloba ya kokate yaya na ye mama na ye top na bandenge moko ya mande message oyo okopesa na bango baeli d'abord. Bon nayebi mpenza source ya likambo yango te nazomona nde nakokota ngo mobimba te mais toutefois akopesa conseil akopesa kaka se balobaka bien avant condamner conclusion ya likambo lutana noyeba source ezalaki nini intro ezalaki nini yo omonaka bamanke mutu nini esali mpo bamanke peut-être yana eloko moko elekaki wana nabi te ke napesi mutu moko réseau te tort te nabi kaka no moyen nakota yango mingi ate mpo nayebi te ndeni makambo ebandaki mais en général nakopesaka conseil na bato bayeba ke toza baéducateur éducateur fo azali moko exemplaire toteyaka bato batika mabe balanda nzela ya sembo sikoyo yo moko soki oza éducateur me bamoni ozofenga butu ozomanke mokolo respect mokolo mpe ozose respecte te devant bana omoni mbala moko ki éducateur yango elongwe biso mbala moko esala bien te donc en tant que éducateur toyeba kose comporte toza bandeko yango moni tozoloba biloko ete bafamille théâtrale fo bato bakota yango kaka
parce que tant que tu as famille moko to ninga te to fingana boya na caméra bo filmer na filmer mutu mo esa bien te donc donc eza bien te na bandeko basala biloko wana tozala bomoko tozala soudé makambutu ekokende kitoko makasi. Naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo zamba lolo yo azosale zamba lolo azosale naipa na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azosale zamba kamba sambulwe azosale salilanga yesu salilanga yesu Alléluia. Yesu azaba. Yesu na lingi na tachola Yesu. Papa na lingi na temoye sangalo. Na pena tato na bonsambela yo swala. Yo kabo senga na nga zambaka basaye. Yo kashishe na ngaye sambalo. Na yena babasi na nga osabo zambela yo. Na yena kosanga na nga osabo zambela. Baba papa famille théâtrale makambo donc okomona ke nakobima prene na marche namona baartiste kondele bataka minoko na tv me na marche nayebisi bino ke antuka tala poste nde naotambo naobima le prene Lokotanga Jésus, kutikanga ite. Lokotanga yo yo. Tombolanga Yesu, tombolanga Yesu, Yesu. Tombolanga yo yo.
soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika za bato mpona soki nakoma kosambela sambela opekisanga te oyebi te bisika za baswanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo za basalelanga Sambe na sobinena azazamba busolo oyo na sakoli yene zamani bela Sambe na soyembela azazamba busolo oyo na sakoli yene zamani bela lelelele nalingi mobaloyo nalingi mobaloyo ayoki bosenga na nga nzamba kabasa ye ayoki suje na ngai ye nzamba nazalaka lokater apesenga lobango natabolaka makolo famille théâtrale du Congo famille théâtrale du Congo Merci, nous avons entouré. Donc, symbole na biso, la carte est toujours à unité quand on est au Lobaka. La carte il y a famille théâtrale du Congo, FTC en sigle. Vraiment, tout sangani pour la Kolobakene, tout sangani boy. Otaokabola biso azate. Yango toye bisigaka na bande konyoso batise comme des congolais. Oyo base tuwaki na hôpital samba le kapona kobikisa bino ebele pe bana ba problème ya santé ebele pe bazwa kitate ba ya kite pona réseau ya musala en tout cas tuuti ko sala marche le kitoko to komi pe la place des artistes place na biso bon monde que tu entouré symbole na biso pour la Kolobake nous sommes dans l'unité. Donc, par quoi moudi prochain, par quoi intérêt général, famille théâtrale, moudi prochain, famille théâtrale, intérêt général. Fondation Tokanisa, à moudi prochain, Fondation Tokanisa, intérêt général. Voilà, infiniment merci, merci, merci. Le 10 décembre, Ezalaki Mokolomo Komunene Penza, et une grande sortie officielle dans la grande famille théâtrale du Congo. Alors ça régit
ça régit presque tous les comédiens congolais vivant ici à Kinshasa, également à l'étranger. Vraiment, nous sommes de cœur. Merci Nabango Oyostu Bakomi, merci Nabango Bakomonté, merci Nabango encouragé. Et nous qui sommes présents ici à Kinshasa, on a marché ensemble avec les amis et aussi d'autres invités qui ont répondu positivement. En tout cas, pour remercier Bilomingi. Retenez que FTC, Famille théâtrale du Congo, les a prôné sur l'unité, sur la fraternité, sur l'union, donc le travail, Oyo, Bolingo, Amour, il y a Katia, la grande famille. C'est pour cela, si Bandro les alliés déjà Konoba, les a signifié marche, il y a l'élo, c'était vraiment un pari gagné, s'il faut le dire ainsi. Merci na Fondé, Baba Mongita, merci na Toko Nzombo, merci na ba o mususu na tangité. Donc na zangi kotanga mais na bo sanité. Donc Papa Lobé également, voilà Papa Lobé Kimbanteke. Voilà, te peux sur Bambo, te peux sur Bambo te mingi penza. Merci d'être toujours des nôtres. Soutenez-nous moralement, financièrement, également dans Maka Mususu et ça la vraie bien. Alors, ils sont là, nous lâcherons pas l'affaire. Que Dieu bénisse la RDC, également FTC, donc Famille théâtrale du Congo. Merci beaucoup. Merci. Famille théâtrale du Congo, c'est la famille d'abord. Famille théâtrale du Congo, c'est la famille d'abord. Famille théâtrale du Congo, c'est la famille d'abord. C'est la famille d'abord. C'est la famille d'abord. Ok. Merci beaucoup. Merci. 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 Bonjour Ndekonangai. Bon, je réponds au nom de Guilengo et Mutombo, mais certains me connaissent, Nakombo Uche, artiste et comédien. Dans la secrétaire générale, il y a Famille théâtrale du Congo, donc structure, il y a des comédiens. Il y a Congo, donc dès qu'on a besoin de la famille théâtrale du Congo, Rosa Wapi, c'est vraiment la famille. C'est des comédiens, il y a des familles nous a. Donc le Losa, première sortie, il y a marche de santé, intitulée La famille d'abord. C'est-à-dire tu as une famille biologique, mais vous avez une famille artistique. Et le Seigneur combat la réputation, et le Seigneur combat le respect, dignité de mon quoi. Donc c'est en fait ça. Raison, la marche, la bisso, la santé. Nous prenons sur l'unité, l'amour et le travail. Non, en fait, le bosso, ça bateau bazar priorité, ça bateau bazar la 4 dans la famille théâtrale. Priorité, ça bango. Ainsi que Bandeko Misusu, et Belé Misusu Bazoya, et Misusu, rejoindre Misusu Pesterizala. Pesterizala, vu le dimanche, on va pas quitter l'occupation, mais sinon, tu vas déjà Belé, sur les images, je remonte à 14 ans déjà Belé. Pour lancer le message à l'artiste l'association les a aidés à
LTPC ezali tokanisi ezali facturateur ezali par rapport aux associations wana soki oza na LTPC oza na LTPC oza na famille théâtrale oza na tokanisa soki osadere na bisika na misato ekosala bien te okoma balise bango mobamoya non ekodérange na eloko te déjà président ya fondation tokanisa azali président jupe masamba aza wana président ya pakosiko mama nosanjie wana aza wana c'est-à-dire que eza famille quand on la famille donc tous les comédiens et les gens appartenir à structure moko songolo pakala famille na yango donc là sans exception je dis bien un comédien de partout on a Congo to aza libanda so aza congolais famille na yango donc ça dérange na eloko moko te en tout cas to sanga ba comédien ba zebele bo ya ba comédien partout ba structure presque nyonso toza na bango. Merci. Santo yo, onisanga loboko na yo. Azosale, Zambalolo, azosale. Mama, if love is crazy, love is for me. Mitolite misunga oyo ya Grace Mandela, la pétrolière. Oye bake, eye na idéologie ya sika donc. Soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kopela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sale kukuma ozwa ata interférence na nzela. Mama, bonne santé. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier tête oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu na misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York na misunga ta santé c'est ta vie. Alors la clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali ezate José Baila najo solaka na bana na ngai bana bado tinde ngai biloko na zasi biloko ejo koma te baza na mboka nini baza na France mususu aza na Belgique ekomaka te oh mais bazali kuyiba ah na rembi na France na minute oyo agence ya sir eza moko na France lokola bango baza na France agence na France eza na Rennes précisément na Rennes JB Service Otelelo économie internationale tata na ngai JB Service merci ta biloko na ngai obengenge bana batindaki
ndenge mpe biloko ekomi ndenge kanisa kilo aza mondele José Bayila aza mundele te aza kaka congolais lokola yo na ngai nayimisaki yo jibe service eza esika ya kubunga te na France eza précisément na Rennes banimero ya kubenga yango wana uza kumona awa na Kinshasa eza na Sainte-Thérèse na Njili soki kaka moto akomi na Sainte-Thérèse na nsima ya station directement soki atali kaka bui mbala moko jibe service epai ya José Bayila en plus eza kaka na Kinshasa te eza na province ezali mama Marizane ndeko na ye azali na Congo central azali na Mbanza-Ngungu ezali na Kimpese ezali na Kisantu to na Boma to na Mwanda soki kaka bengi na numéro ezali awa bakokutela ye biloko kuna même voire même na Lubumbashi jibe service bozala na agence moko ya si ebowakasi soki kaka na ngambo belaza tena baza continue jibe service ezalaki ezali soki baneke angolais nali te angolais jibe service ekale eza musike azubekabaaele nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale zambaka basangolue azosale salilanga yeso salilanga yeso Alléluia. Yesu azana bomwe. Kombama na yo Jésus. Kombama. Tilobo. Yesu na lingi na tatola Yesu. Papa na lingi na témoigner sangalo na ye. Napena tatola bonsambe na yo so bato. Yoka bosenga na nga zambaka basaye. Yoka shije na nga ye sangalo na ye. Na ye na babasi na nga libosa bozambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosa bozambe na yo. Salela nga yeso salela nga yeso salela nga yeso salela nga yeso undela nga yeso Bibia bisenga senga nzamba lole Nale bibia pesanga kabela nga bisenga senga
Yes moko nini ye bato bakolia pe na sima na ngai. Yes moko nini ye bato bakolata pe na sima na ngai. Yes moko nini ye bato bakovanda pe na sima na ngai. Nalebi ke bisenga senga nsamba londa ye. Lokota ngai yeso yeso. Lokota ngai yeso yeso. Lokota ngai Yesu kotika ngai te. Lokota ngai yo yo. Tombola ngai Yesu yeso. Tombola ngai Yesu yeso. Tombola ngai Yesu yeso. Tombola ngai yo yo. Laisse moi fako, laisse moi fako. Watitishina watitishina nsambi watenzelela. Watitishina watitishina nsambi watenzelela. Yeso yeso, laisse mukatanga lisa. Laisse mukatanga lisa. Laisse mukatanga ye. Laisse mukatanga laisse. Alléluia. Chirobo. Chirobo. Soki na soyemba opekisanga te oyebi te bisika nsamba lokotanga mpona yemba boye. Soki nakoma kosambela sambela opekisanga te oyebi te bisika nsamba zwanga mpona sambela boye. Soki nakoma kobina bina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga mpona bina boye. Nzambe nazobinela aza nzamba bosolo oyo naza koyembela yembe nzamba libela. Nzambe nazoyembela aza nzamba bosolo oyo naza koteya yembe nzamba libela. Lelelelelele nalingi mobala oyo mobala oyo. Nalingi mobala oyo Yesu aza nzambe. Ayoki bosenga na nga nzamba kabasa ye. Ayoki suje na nga ye nzamba londa ye. Nazalaka lokatere apesinga lopango. Natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo. Nazalaka kobala te apesinga libala. Apambolinga Yesu Yesu. Apambolinga Yesu Yesu. Yesu apambolinga Chilobo. Yesu alokotinga pesitila aza nzambe. Nalingo beta mololo bisika ezali yo. Beta mololo wamba fils du prophète. Bana royaume de Dieu. Bana centre de réveil. Nous obligés. Obinaka wa pied. Pour la pambola yo ingénieur qui. On est ensemble. Na yesu longo tozomana. Mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo. Lingana